Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, chronique d'Inet TV. Merci, merci encore une fois, merci à tous ceux qui prennent du temps à partager ma vidéo, à commenter, à solo là. Bino ba boza ko tine langa ba message, toza ko bengana, en tout cas, je suis fier de vous. À passage, je dis coucou à Joël Ndende na niveau ya Scandinavie, Joël Ndelo na niveau ya Angleterre, le Grawara. Na bosani bino te bandeko o boza ko soutenir chaîne nanga et surtout les griffes de Inosbi na moment où en tout cas boza la ko sepe la puisque le gardien du son est toujours là. Inosbi déjà na niveau ya France atterrissage forcé na Mabele ville lumière pona ko kende ko prester ko représenter drapeau ya Congo lisusu na café tropical na mbo na royaume de Belgique. Oya lobaki inos bia omatasu po to te amikosaki. Connexion na ba connaissance ya ngwana eza kosala inosbi. Mutu oyo abetaka miziki ya bien, mutu oyo asololaka bien, en tout cas tozozela makambo ya bien na festival wana. Une chose oyo epesi nga pena coup de foudre na makambo ya inosbi na soti na ye soit na voyage na ye na niveau ya Europe. Inosbi a valorisé mwasi na ye, apesi ye chance. Espero que tu comme moi si na epeta mso na podium na banzembo ba yemba ki deja nono. Valeria Rebochulo yo moi si yo chaque fois na lobaka moi si yo za bénédiction ya Inosbi. Eza chance pe na bakuta na façon baza ko combiner makambu na bango, façon baza ko kumbe la idéologie na bango, eza ko sala kabiso plaisir na ba TikTok na ba plateforme nyoso tuza komona ka bango. Une femme qui a si qui a connu la valeur Ya Inosbi ayebi place na ye atake chanteuse star mais aza ko valoriser toujours foyer na ye atake maman Inosbi pe amoni ki la seule chose ko sala po a valoriser moi si na ye eza ko sala ko beta na ye tour na poto. Encore Inosbi c'est un homme fidèle alinga kabuzo bate ayebi ke dans une semaine soka fandi kuna auzala na posa ya affection. Posa yako ya okende ba place moko bwe ko bimata na ba sorti ba découvrir ba mboka ya mikili awasepeli mingi bazala na mwasi na ye eza deja eloko moko très positif ko lakisa ete couple wana o ba ndenge ba bandeli tozo mona ndenge baza ko ba bandaki tozo mona ndenge baza ko evoluer eza bandeko nanga to bwa kila bango ba flair to bwa kila bango na maloba ya bien ya bénédiction ya ba bonne chance kaka. Puisque couple ya boye bato bele balobaki bato bakoumela te bato balobaki reboza agité Inosbi azana no likolo likolo mais tozomona depuis babandaki bazwi mwana baza ko continuer et puis Inosbi aza ko lakisa responsabilité na ye atie mwasi na ndaku ya location te afandi ndaku na ye mwasi na ndaku baza ko vivre vie na bango et puis bango baza ko se comprendre baebi eloko nini baza ko sala tout ce que toza ko mona na banini na ba TikTok na ba Instagram ba Facebook eza fruit ya amitié na bango ya nini ya confidentialité entre bango mibale alors to pesa bango chance nan to pesa bango chance to pesa bango chance eloko na kosenga na Inosbi bino ba grief oyo boyebi penza Inosbi kitoko. Bosolola na entourage na ye, bosolola na bureau na ye, Inosbi azonga maboko pamba te. Inosbi azalaki musika. Azana ba mutu moko ya ba connexion. Azana no grand chanteur, grand bouliste. Aza mutu deja aza star moko, star mondial puisque azoke ne ko représenter Congo na niveau international. Donc Inosbi aza star mondial. Leloyo a zwi chance ya kozonga lisusu na poto après nini COVID parce que azaki na poto déjà avant COVID après COVID azongi kozonga ya Inosbi azonga azongela azongela biso na Congo na ba na bagage moko ya kilo azala na ba contact azwela biso ba contact na ba maison production minene minene akutana na mutu lokola Damso na Belgique wana Damso kende kokutana na leki na yo bosolola bosala déjà nzembu. Oyebi kapasite ya Inosbi. Inosbi pe ayebi ba kapasite na yo. Bosi mana maboko. Na niveau ya France. Mutu lokola Nino azawana. Ba age moko na ba Inosbi. Mutu lokola Daju azawana. Ba age moko.
Batu oyo sika bako sala fierté parce que nino ko loba non inosbi azana mukanda te lelo inosbi azu mukanda ya 10 ans renouvelable na mboka Schengen mobimba inosbi okene na Allemagne okene place nyoso na Europe pendant 10 ans azan entrer sortir ndenga lingi pendant 10 ans donc ce qui nino azaki na difficulté ya kokutana na inosbi lelo eko epesi chance epesi nzambe afungoli porte lelo inosbi azana capacité na peine ba chance ya kokutana na Nino semaine oyo déjà soki inosbi akendeki déjà na ba maquette na ba nzembu na mutu parce que ya composa ka azan na vie azako composer pe nzembu je suis sûr que so ba kokutana na Nino semaine moko daka 2 jours boy ba ko sale loko moko ya malonga direct parce que na moni ba jizo bazakuna ba sentir na nyo seza wana o sentir ya musique na ibaza wana donc baby ni ba eloko ni ba kusala soki pe manager na yake donc ayebi eloko nini ba kusala pona kusinya ka ba contrat eloko na zo senga nanu izande connexion ba contact e inosbito yebi na musika okoza no ba contact me lelo zo kenenzo okenzo to na nzoto okenzo to physique pe nande baza kumona yo batu batalo tamso ba 3 ans depuis 2019 lelo beti deja ba 3 ans ezo kende 4 ans lelo sika oza na choix te la kisa biso ba griffe prouve biso ke okendeki bien ko kendeki pona nini pona festival mais semaine moko ok deja une semaine avant zwata moko azwata ya okotata na France wana parce que na mwasi so na poste botambola bokena bokena mwasi tant soupe mwasi ba basi misu bazala ka porte ya bénédiction a partir ya rebopé comment on appelle parce que za la troisième belle fille de l'Afrique ba la kisanga na ba journaux troisième plus belle femme d'Afrique na bato basala ka ba nini ba media sika inosbi nanu yo moko toyebi force na yo, toyebi mayele na yo, capacité na yo, okone, ti ne peut pas nous tromper, ti est fort, ti est génie inosbi. Mais soki okutani na batu lokola ba, nani oyu, oyu nani, Gims, ozui mutu lokola Nino, kontakte kaka, ba nani, Bramsito, baza wana, ba jeune oyu, yo poza jeune aussi soutenir, aussi au fouli ba pété belé na Congo au fouli ba te belo ba na niveau na yote to bi ke yo banga kana yote oza o tie to tie oza oza mutu oyo ondi o linga ka compétition osala ngona ba na batu ya ba ya ba Tanzanie pe to moni oza ko mema bango penza likolo opesi pena nini opesi lumière na batu belé na ba jeune musicien na biso ya Congo tozo mona ngo mais sika persena na ba kote mususu kotata na ba Nigeria melelo na kolobela na ba Nigeria te na po oza deja na France na nini na Schengen kota kuneza na ba rapere bele batu ba yemba ke bele ba yebi force na yo me ezande make ya contact yango zo sala ke bokutani te melelo chasse pesi inosbi ba grifo baza partout dans le monde toza na ba on a ni petit exaucé batala nazana petit nanga opé minos soki minos nani ba petit ba ya cham boza ebele ba griffe baza ebele ba commande zo ki manga na ifa ina tia na liste pena na félicité ba jeune bazo sala makambu makasi bazo travailler fort pona ko pesa toujours ba griffe pona ko pesa un coup de pouce na musala oyo inosbi za ko sala mais en tout cas je suis fier na bino ba griffe bo pesa message ya bien et pas ya leader na bino et pas ya inosbi ameka komemela biso ba makambo ya sika a partir ya Europe parce que toyebi deja toyebi force ya inosbi na Afrique toyebi force na na Congo atondi sa stade toyebi ye na ba Congo atondi ba stade kote nyoso asali ba fiti ebele na ba jeune na biso ya mboka mais sika komi tangu pe to forcer inosbi to mema epo asola kamino ko ebele akende ko bundisa pe batu lokola ba Nino basala ba fit ensemble akende ko bundisa ba Gims basala ba fit ensemble abundisa batu ba lokola nani oyo ba Dajou nani mutu lokola Damso basala mususu parce que Damso ayaki na moto makambu nzembo ya bien best wana za nzembo soki oyo kyango ti lelo kosepela nzembo ya kitoko mais ka soki lelo basala mo na systeme ya kipoto
basali nze mon assistant na kipoto po oyo sikezali na ndenge ya kiafrique basali ngo sika na kipoto po na niveau ya afrique ino sibia zako bimisa nzembo na congo musique na congo clip na congo o appli forte réseaux soki ino sibia abetele ngo sika libanda kimbombi wane kozala na ndenge nini. Parce que tout le monde va te bêler, bazo bimisa nzembo na niveau ya France, mais eloka malonga ezate. Mais mutu aza kobimisa niveau ya Congo, azo ningisa monde. A plus forte réseau, soki inos bi lelo, alobi, ok. Nazwi, mwa likambu, tozo bimisa nzembo na niveau ya France, ba klipe nyoso na Belgique, na Europe kaka. Et puis soko promosye salami a partir ya kuna, nengi batu baza ko sala ango. Encore inos bi aza mutu ayebi, ko sala ba promosyo, avec mutu na eloko la nan yoyo. Ivoirien wana kombo kiminga meko za la moto za la matata elo na ngana memaka na video za ko sepela ko mona inosbi afungoli susu nzela ya poto et puis a valoriser moi si na ye esengo pona ba griffe lelo déception o bato bazaki nango na motema elongwe parce que Afro Nation ba serio inosbi lingaki ya kinde aeko kansele ko anile yango na minute ya suka po na probleme ya visa mais lelo ekipe meki emekali ko travailler likambo yango na ndenge mususu inosbi azwaki deja visa kala un mois presque avant makambu oyo wana nde ki professionnalisme lelo inosbi azwisi ka visa ya Schengen 10 ans akobanda ko tourner na Europe donc moi sous ma griffe bal les là-bas regretter exacté corona pe et si là donc inosbi ce qui aille na Congo il faut abeta kataba 2 semaines et puis abeti moi tourne na France parce que wana des plate tournante ya ba musique na biso ya iba francophone eza na France donc mingo za okende parce que ba yebio inosbi oyebani fort mingo okende kuna mingo kozwa pe chance ya kusala makambo tozana ba vie bele ba kende kuna yango sala ka bango e po ba kende kuna trop. Mais c'est parce qu'il y a déjà aux yeux déjà fungola au comme une porte ya ko mata ko kita au comme une possibilité au kende ya ko zonga. Je pense que ba griffe ba ko regreta ka li susute encore wana ndeza la ki likambo o ezala ki ko bloquer ba griffe ezala ko bloquer pena nini inosbi lelo to monique inosbi a débloqué makambo wana nyoso a comme sika na système ya ko sepelisa bafani na ndenge sika ya ki urbain ya poto. J'espère que to ko sepela na mikolo e koya. En tout cas ba oyo baza nanu ya ko somba ticket bino ba bande ko na biso boza na France pe na Belgique na ba pays scandinave wana bino ba boza na Angleterre na ba Allemagne bino tout ba congolais ba francophone boza wana pona ko soutenir culture na biso congolaise spécialement les jeunes leaders oyo azo sala fierté à musique ya Congo bokende ko soutenir ye na festival wana soki boza na conseil ya ko pesa ye bokuta na naye bo solola bola kiseba nzela o ayebi ba porte ya ko frapper bola kiseba ngo sika nini ba porte ba ko frapper po ba meka ko nini ko latisa Afro Congo elamba mususu elamba ya ki européen. En tout cas nga mutu na bino Gilmas je pense que bosioki message nanga toza toujours wana o eza premier soin toza koya.